burumbo menko ya nkwe burumbo ya menkobo nkwe burumbo menkobo ya mama yansuru yampana ngari nkasa mama yansuru ngana sa molobele bankoko mama yansuru ngana salisa bantu ebere mama yansuru ne babanga nkwe burumbo menko mama yansuru na cimetière mompaza kate yansuru bisana so bankoromboka mama yo yampana ngai makamono so yango mpana nga mama ngana oyeba mama ngana yeba makamonyoso oya nango mpana nga mama yansuru yampana nga luka mbongo bongote nkwe burumbo yaba menkobo mama yansuru ngana salisa bantu ebere mama yansuru ngana ina bantu oyo basalo kula ngai tosaka bamosala monko mama lokola nkumkade yayi nga monene na nkati ya masasa nkwe burumbo menkobo yansuru mama ngana kompesa yo mpango mbongo nyonso okozwe mpana ngai nazoza koluka mama okozwe mpana ngai mpapa linkasa yansuru mama naza montina mi ya bankoko mama yoka ngai yansuru mfungula mankutu na yo mama yoka ngai malamu mama yansuru bankoko banimi bakompesa yo mbongo mama nkasi bankoko batana bosenga ya mankila nankwe burumbo ya menkobo mama yansuru mama bankoko batana bosenga mankila batana bosenga mankila mama kasi yonka bankoko bakuluba bankoko bakusinga yankwe burumbo menkobo mama yansuru tuzana bosinga ya mankila ya elenge mobali moko mama yansono kompesa loko moko mama yoko nkende na yango mama pe kunkatira ngai manjaka mwana mobali moko okuya na ngwawa ipana ngai na ntample oyo empa biso bato moto na kukufa yansono cimetière mompaza kate mama nkendaka bato tikala bato kwe burumbo menkobo mama oyoki ngai yansuru ntandali boko na yo yolobi tandali boko na yo nakobenga bankoko sikoyo bakopesa yo eloko kokatela manzaka mpo koyana nga wana temple na ngai na temple ya biso bato ntandali boko na yo ya bankoko yansuru nankobenga milimo na bino boya yansuru nankobenga milimo na bino boya oyi temple na ngai temple madia bantu mentre nkade yansuru nkumu nkade nankobenga yo yankashikawa yamangreti wo yansuru nkenda bantu etika be bato yaso na cimetière mopaza kate nkwe burumbo ya menkobo yamangreti yansuru mama yansuru ngana mpesa yo eloko mama yansuru loko yo nsima na liboko na yo mama ewute mpa ya bankoko mama yansuru nkenda mpe yo ntelema kotala nsima nte mama yansuru nkenda nkatira nga manzaka mwana mobali monko nkata manzaka mwana mobali monko mama yankana nge mpana ngai empana nga babali nkasa yansuru mama soko oye na ngote na peso mikolo misato mama oza na mikolo misato soko oye na ngote mama yo nkoma mbunda mama bana bankoma mbete yo ting mama yo ntelema ya bankoko mama yo zongisa yo boya zosa mama yo nkoma mbata mama message yango vraiment esalinga kitoko makasi nde balobaka ya nzambe yaka maleme esate yaka na mbango au moins te retrouver sous préfina na biso vraiment na pio nyonso na pete nyonso chéri ero azemizano ya 4 mois tosala yango vite nde baloba chéri nana posa tosala mbambo nana posa préfina na nga to alongwa te namona bebi na nga na maboko première fils de notre amour chéri alors na ça déjà l'eau non chérie, ils ont bon thé. Biso la poutine me suis à la il faut nga mukuna qui n'est pas papa. Na zo farti na mabu na ebunga na yo piso fonga mona qui kina qui ozoma mabu kwa papa chérie. Oui, la poutine me suis à la bon mon amour. Chérie, c'est pas possible chérie. Donc ngip sanga yo moko faut qu'il na kin. Ils ont
kuti msunde singbezanga mokote mon amour. Mais chérie. Yo béni papa au solina ye et puis il faut que je facture yo moko. Non. Na sona papa te metozana maman awa, Maman yebi kuti msunde zalaka. Mais na tuni nani ebisi yo makambo ke faut que ndikino que je facture. Mais maman muto yebi singa bina kuti na msunga. Mufonga mona ke zona mabuka papa na ye. Non chérie. Non, attends écoute-moi. Là je refuse chérie. Na ko permettre yo kende kinte et puis oza poso ke kine. Otika ngana ni anango. Chérie, otika na maman. Eza pour na tamu ke bébé. Chérie. Ngana tika la awa na maman na yo. Mais non, c'est pas possible. Bébé. Mais non, chérie. Souris ça pour Nanatika à la maman na yo chérie. Hein? Tu ne pars pas à Kinshasa. C'est pas possible ça. Oh là. La richesse, s'il te plaît, Yoka. Mais maman za on doit soigner makambu nyonso chérie. Otika yo muti maman zali. Je ne vais pas. Je dis que je vais pas. On a permettre yo OK na Kinshasa ti. Comment ça ngana tika la awa et bien ndaka munene boye. Natika la awa na maman na yo. Comment? Donc je sais pour la temps bébé s'il te plaît. Ça nous la place la s'il te plaît bébé. Pardon. Mon amour n'a pas la pousse à bien maman bébé. Non. Là je sais à la place n'a pas la pousse à bien maman. N'a pas la pousse à bien moi la nana. Pour nous ça je sais ta yomo. Ça la parole à tout vraiment mal mais la tika ko sima moi de passer belo moi. Et ça pour la dame bébé n'aime que au quotidien yo mo de me pisanga tana kene. Na forcer na molo yo besoin de s'il te plaît. Jamais. C'est que yo ça pour ça ma sem ngelo ngayo no ba ki olinga. Moi la yo azali bu mulanga pourquoi ça pour ça ton père de pour la richesse. Ça non la place na chérie s'il te plaît. N'aime que au quotidien yo mo côté na bien absence na o ko ka mo de me. Appelle à la bosse à bien maman s'il te plaît bébé. Pardon. Mon amour. Bébé, la Richard. La Richard, moi, me demande qu'elle est pour la tamuke, mon amour. Ça va. Chérie, ce qui nous permettre yo kelekin, ils apponga pe na besoin ben ngai papa. Na besoin na za mwana moya mobali, on a commencé à préfiner. Ah chérie. Alors ça prêter dans des jours. Ok Nekin. Ça va? Merci. Ça va chérie? Les laissera merci mon amour. Ça va. Dule utangola sikoyoka. Taba kumushima shima. Papa nous avons non la question qui n'a rien à moulai. Combien de santé Makan wajo kuma il a stress, Acha kubenda. Sûrement on a ça vraiment non. Papa, bana le bina yaki ngena sono mais moi ba fatigue banzela ngo. Mapengo. Ya. Tango na sio kumona yule sio kukanisa Eduardo Ntombasi. Eduardo Santos. Nabusha. Yeye mtanubia. Wewe bila konao. Mutima moto estoma. Mapengo eza kumba bomona déjà na kola. Kubinga nga mapengo eza kumba ndo benga nga. Ananas. Yoka pe susu. Ananas. Papa elopa ememi nga mbonbon ala Kenya eza pona likambo moko kaka. No bande na yeboye na umela te papa. Webi bien nga na zana Angola nana mbali na nga na zane kuna mais bande to vanda ne papa ta 100 francs na oliati. Ate loko na moko apesela ngi loko te pas bien. Hein? Apesela ngi loko te yonde la chasse a joué décision à la posa à sa la présentation à balanga. Yonde mon vu papa. Yonde papa yonde mon atindenga anaya awa to sola na yo pisanga partir na benga ye na tindela ye atindanga bloko nyonso na kini. Voilà. Umuni na dubaga na yutango nyasu. Tala izanga ite. Mama kiki bambi. Madame la ADC. Adubaga na ngalubi ma papa. Kubota mwana mwasi kuyuka ilengi. Ubuti mwana mwasi akuri asali kula soso abuti mapapa abuti bana baje kupesa yamba wa masangu meri vraiment samangazi. Ndenge na jakuluba wangata tena yo ngamo tunabuti yo. Mu ya kudefa te ngayo yo. Alors namuni makamuna sulubi vraiment saringa yi tufenya konya.
Alors, pendant que nous avons pendant que nous avons fait la présentation et que nous avons fait le women. Le coup de sur le vendre women banda kanangula, c'est vraiment utile de faire la présentation. Ils ont Naguluka, moi, il n'y a pas de mabole. Ata ya kutana uketu lukula mbisa ukauka wame izara ngufami papa tika biloko wana yo kuna na funde pa ya nati mama na kusala nana lobita na oyebisa na oyebisa alo biloko portugais posete ana sikia kubaya oyebi na kututeka biloko naguluka mwalimu kuna benga nokuna yosokia yetu kusolola komsa turuka mwa tuvandisha tuvandira makambo tuyukana ndenge tukusolola na kuyibisa yopo uzara mutema kimya ngatata na yo Luvi na kuluka mwainyo suna kenda kuluka nokuna yo mabole turuka mwaitu sara fighter sho tu sari fighter tukuluka mwaitu tindira bino fwana bupesa makamunyo su ya libala fwanga fwande kemia na sa tata et puis fête wena kubengisa bato tala lulengi ba kuyena fête wana papa quand le bi obenga noko mais faut tout ça on mwamba pour so bino pesi nga farti wana nga na obenga la richesse na tindili atindi mbongo bino botie ko sala fête wa nga la zone nga to kyo fête faut vous y délégation na presse kinsala oye nimelika awi mama ya mwana bali mapengu mutema moto na yo ka jalousie kokota comment vraiment Trésor, c'est un plaisir pour moi. Moi aussi. Il y a mon Angola. Trésor. Cher ami. Trésor. Moi, c'est personne à casser. Ah, moi. Ouais, la richesse, c'est un plaisir quand on lobby. Mais tout n'est si quoi, il est ni na loi. Ah, moi. Maintenant, tout notre trésor, c'est qu'il est ni na loi. Joël, apprécié. Oui, banae. Il y a un problème, t'as? Aza précédé. Joël a l'ingwe bisa la richesse que yo oye nangola pour n'ako sala nini mais bisa mninga vérité ça qui biso. Oui, mon cher. Naïe Nangola, naïe rejoindre Bimo, chéri Namtabeng Singai. Amba. Oui, il Namtabeng Singai. Singai. Moi, si naïe. Ça va. Namoni qui est en bolingo zaki depuis na kin. Yamakasi. Pour y atala ina Angola. Naïe bisaka bino bolingo ezali me bono ni mati. Bonjour à tous. La richesse. Mon frère. Mais c'est ta belle-mère, non? Mais oui, bien sûr. Mais pourquoi cet habillement? Ah, par rapport à l'habillement. La richesse, mais non. Maman Bokilo na yo. À l'absence, il y a moi, Naé. Elle s'habille de cette façon-là. Mais Nana, ça lit pas même 3 jours na Kinshasa. Mais comment tu peux tolérer ça, la richesse? Ta belle-mère, vraiment. Avec cet habillement, tu tolères la richesse. Chez toi, à la maison. Mais non, c'est étonnant. La richesse. Comment permettre maman Nana à la tabouille? Mais mes frères, on a bien surpris. On a tiré la commune un habillement à beauté. Donc c'est ma toute première fois que mon allié un habillement bonanda. Mais il faut-il aimer la richesse? Bien sûr. Je l'ai raison. Biso toza babantou. Toko père de culture na biso te poto en Angola. Chez toi vraiment na babima boy. Na c'est pas little la richesse. C'est pas normal. Maintenant mon cher, na yebité. Zoa décision. Mais asa moi na moi si, asa capable ya ko sala nyoso mon cher. Hein? Mais non, ce n'est pas poli. On a besoin d'expliquer, on a besoin de et déranger Bissoti. Le coup sur la belle-mère, c'est pas normal. Hein? On remarque que tu as courage de la maman na elungi pour te payer sa salutation. Donc on a besoin de ça va. Maintenant il faut que le moto nous aille. Ceux qui n'ont pas catché un dé, c'est pas là, non, hein? C'est
pe baka tunanga moso okata yonga mona monaka. Oyebi basi bara ndenge. Ka yo zaki awa sherike nge balongolo suki ka yo sule lo zo suki nganga mona zalati. Chérie, ça va. Mafuta na sumeli simbi yo sibo we bon so pa tentir makasi. OK, ne wo sombo pe bon sangati. We no sombo pe beb sangati. Mais le quoi tu faut la luka moyen lobby na bi kelem na ozana temps pour na yo journée mo mesa. Wo bien zele ni tango lo ba. Wo sango ozana tante. Yo na ngana wo ngo tala. Na ozana temps ya na lobby te. Donc sous na suis kalemba moto bimi to kena magasin mo bona tu magasin faut donc samedi de to bima to kene ngalo bina bima te o lobi na okesumbe bilamba to kene magasin na rendez-vous na bima te na ba tfa ba talanga laisse no wanjaka chérie yango pe amanja kwa yolo kwa ya lion boy onjaka milai boy eboti penza ko ye kwa mile ozokolisa ngo pwani yo sala montena na sala ngo misusu okamusinga papa bon ça va zela tika nga mona kata yo okata na mina na kata na mino kata na na ifuna kezwa coupe ongeti na kata je n'aime pas que lobby na ba tfa ba talanga kasi on a bifo za propriété on a bizana kezwa ta bango ba de so uta kishasa Naomi solongwa oya koma ga oya comme propre. Manjaka nga manjeza bo tikengolo kwa comme liobo. Maman Chantal Diambo te pas na rama nzaka ngeza. Ça va? Zaka na ki go boire no. Le butuna ramo. Ya no ya kwa ka. Joli camarade nanga. Obi que comportement Karine vraiment ça ça le comportement. Comportement na so Karine a fiché comportement et pas nangai ya mabe. Karine a kutinga na mobile na ye na fule liso le côté na liso. Maman, obi que bisika ya aye maman ko kandi mbala ma ko luba. Ne pot ko finga. Ne je yo boye, isa ni nango, o bébé buchu na ngai. Ne je yo, o bitanga coup d'état. O to bébé buchu na ngai. Et ça na pina na ko ngadie. Jazani. Mais j'ai eu canon. Donc, mère Karine, il y a un homme dans soin de ça. Il y a un mobile. Maman, yo, c'est là qui il y a un gosse dans Nîmes avant de soigner il colle des. Il y a un bon niveau ko. C'est l'autre. Comment on a la boiselle la piste au Tala. Ce qui Karine avant de soigner ça yo, il y a un homme total qui est. De yo le moko takemba la moko. Olingaye. Poloni. Eko zoba, ko finga ngai, est-ce que kana ko finga nga? Tala. Est-ce que ko be buchu na yi? Yo na biso. Diangwa zanani. Ano kumisela yo ke so mobali ngona diende. Kisi camarade nga Boniko. Je le moninga non c'est surprise na olinga dina ko. OK. Salango. On fait souffrir. De ce qui donc zela soka be. On a méjeté. Nani? Karina sali buzoba tala. Utikele tante. Buzoba. De soi c'est vous la kisi. Yo pour moi si. Boniko. Comme ça mobile on a dit.
Papa, chérie. Allô, mon amour. Bonjour, bébé, ça va? Ça va, chérie. Vraiment, on est très à l'aise dans la qui tourne ma casse. Non, au calais. À part ça. Ok, bébé, n'engene biso boy. Na sole na papa makam nyonso papa lobi déjà aobenga nuko basala farti pour sona pour ngala benga ona tindela yo tinda blo nyonso mais papa lobi boy. Dès déjà to vendre to remettre inutile ça présentation. C'est bien comme ça, chérie. Vraiment, et ça qui tourne ma casse. Na sepeli. Moni papa n'a pas eu décision. Yaro tout ça na biso présentation par rapport pour tout message déjà, j'espère mon nenga lobi bon c'est qui ayebi pour ça papa na biso nyonso donc na sepeli makasi. Oui, papa lobi bon pour date vous meli. Ça va chérie. Mais na ngene pso bo chérie. Na pour ça tout ça là à contact no mikolo donc presque chaque jour ça les fort bien ngai comme ça ça nga signe so ki mango déjà basolina oncle po. So salinga signe na luka moyen na tinda mbongo déjà kuna na kin et puis na niveau ya famille na luka na benga petit frère na ngai Aris Ndudi donc ce qui est na tinda déjà à représenter ngai na niveau famille yobi ka ndeza la ndenga coutume quoi. Non bah peut-être lobi na poko na bingo na peso suite papa kutana na noko so dokutana akutana noko ba sel makamu nyonso. Oui ba bloko nyonso déjà comme ça to ça makamu nyonso déjà kuna na mbongo na routine na posa yo zonga a déjà avant pour nga on a besoin tout ça la fête a en Angola na ndenge na biso puis bango na kin ba ça la fête na bango na ndenge na ça va chérie. Ah, oh le maman ndeni na yebi déjà que bobo tiko ça fête on ndenge na yebiso non bobo tiko ça fête wa ngape na zo kuna to sel fête kuna.
Olivia camarade na ngai yaya likamuni ko misu boye ko yaya eza nini ko kitisa motema avant kuto okende ozalaki nano ozolela mai miso ye lisusu kaka le même makambo eza nini kama mibali batyala yango susi te makambo mibali bakwetisa yango na motema te Olivia oyo pedre santé camarade na ngai kanga motema yo kasi bamama biso akala babotaki biso ezalaki ni bakanga motema zola motema bomama odokitisa kama miso ndakolela mpona mobali sikoyo oyebisanga solution tokozala solution eza na mai ya miso camarade na solution eza na mai ya miso te eza kaka moko bebonka babolongo na se nzambe ye moko ayebi yaya tika susi makambo mibali oyo oyebi ndenge ezalaka tika susi longola susi na sepe na santé oyo nango oya koshite lisusu obandela makambo ya fashion si déjà na bayango Pamela ma copine Pamela s'il te plaît ozoyebisanga esi ozoyeba maloba ozoloba fashion aparvenu kozongisa motema na ngai oyebi combien makili ezotanga na motema na ngai fashion nawo asali ngai twana si akofuta Pamela s'il te plaît Pamela fashion kao moko napesa motema na nga so nayoka bino bakamarade na nga me naboya koyoka bino nalobi nalinga mobali na nga makasi kaka mobali oyo nalingaka Pamela aparvenu kobenga ngai azoyebisa nga olive so kokufa kuna kufa na yo naza na posa no te pourkui nasali ye nini Pamela nalinga ye sikoso nakufaki esengo nalinga sepela likolo ya mama mokolo abota bana soki 1000 fashion abi na ngai esanga nakufa nepesanga motema pasi nga olive naleli mingi likolo ya fashion maintenant nakolela lisusu te nakolakisaki ngai naza mwasi Olivia
neti Trop de questions Bomituna. Aigle d'Afrique à recruter, toi à recruter, t'es. Alors je viens pour vous confirmer la fongo les portes à recrutement. On a besoin comme artiste, on a besoin comme acteur. Porte à recrutement ouverte. Recrutement est en gratuit, est au félé, au sala pété, au salate, au ananda, au fanda, to bengio, aigle d'Afrique, fongo les portes à recrutement. Yakato bosser ensemble. Vedi, babi recrutement encore, babi venir recrutement au félé. To benga batunion, so bazana ba parler sikoyo, o bazat ba jouer à tonalité, le rôle en gama bakunza, mais ba tintin, ba lobi boya, maman betara ton, après betara tonalité ya kababiso linga ko ya se ko banga kana yo, po soko yene sege, oza bena muto linga ko s'affronter makambo. Vedi, leader na biso Joël Funzi kitoka babi mo konzi notre père, après cette opportunité à tourner na batunion so. Maman nga babi TV za ko ina nana ipanga yo babi Lionel Messi 10 à match bo sal mokina babi recrutement ba vrai chéri ba fio habillé le quoi nana ipanga champa toi na posa la bino boya ezalo sala te yaka babi awa tozo coacher babi tozo coacher eza yum toza quelque part ba finira yo ba mona ko loko te babi awa babi yaka recrutement eza ofele to senga biso mbonte to lo ka ba kumsute bazara oye mbongo ah ofele babi poza Joël la fungoli ba porte pour na bino ba so botana na ipanga champagne boya belenga non c'est nga boki ndenge banyama tu ya la forêt balobi donc banyama tu na kata zamba ba peseli hein pas trop de commentaires bino boleki nga na kala mais nga na leki bino na mutu bomi tu na ba question to répéter wapi toi na biso musirate oana masina oana yolo ozana victoire oana gombe référence na biso ezara place moko ozui taxi à victoire une fois kitika na victoire wana ozui taxi ezo kende yolo ezo pas trop de complications ozui taxi à yolo ezo o kitika kana aroba bengaka area ezo soko mirawana otuni na oluka terrasse concerto hall je le répète bien o kitina area ezo olobi na oluka terrasse concerto hall soko mirawana tu nous appelles au bengi biso na numéro est affiché na baya poste téléviseur na bino to répétera chaque mardi de 8h30 t 15h juste et chaque jeudi donc pas trop de complications na sirbo kinga bien ko zappe na oté qu'on a place aux la visibilité zate biso na aigle d'Afrique to senga na biso te $20 à chaîne au $30 à chaîne parce que toi groupe numérique télévision donc matcheza tokos ngana bino différence ya place moko yo kuna ole kinga na kala mena mutu wa mwana